Bozongi ya Felix Tshisekedi na Kinshasa lelo nsima na kozwa lisalisi ya minganga na Bruxelles. Mokonzi ya ekolo Congo Democratique alobaki na bayike ya bana RDC lobi ete azali malamu nsima na kosalisama na hernie discale. Vladimir Poutine apesi ye mpe lokola etumbu na Joe Biden na bayi Etats-Unis basusu 12 bo eyano na etumbu bayi West bapesaki bayi Russie mpo na bitumba na Ukraine. Joe Biden alaki kotinda bibundeli ya kobatela likolo ya Ukraine mpe kobakisa lisungi ya mampinga ya dollar milio 60 na mboka eye. Volodymyr Zelensky ya Ukraine asengaki lobi na Congrès ya Etats-Unis kokanga likolo ya mboka na ye, kasi mokano mwa suka mopesami te. Moscou elobi maloba ma Joe Biden lobi maye mapameli Vladimir Poutine ya Russie na mbeba ya bitumba makoki kondimama te to mpe kolimbisama. Molobeli ya Poutine akundoli ete ba bombe ya Amerika nde ebomaka nkoto na nkoto na bato na mokili.